Mama Congo. So I gave it to Maria. Video always up on the lemon one too. With the je pense que non, on peut prendre ma cambouté. Rebo Chulo, c'est une star. Oh, il y a un million de vies. Un million de vies. Rebo Chulo déjà à bêta dans la star. Il y a l'emba. À bêta, ma place est belle. Aujourd'hui, il y a ça, la fierté à musique congolaise. Maman Congo, entre Belgique, entre miroir et la Belgique, na miroir ya Congo oponi wapi muto afanda déjà na Congo abeta na Congo ba yebie na Congo place nini ndia okende komiteka entre stade de martyr na Belgique ba festival c'est na festival o ezako benda pli de bastar ebele na monde stade oyo inosbi abete la ki na couleur café wana. Et ça, c'est un star et belo, c'est un peu de podium. Le festival, c'est un peu de 73 000 personnes. 73 000 personnes au bas qui na festival, il y a café tropical, café tropical, na Belgique. Pour na yo vitrine, il y a un stade de martyrs pour aller bana. Bino kande bozala ka batu ya liboso ko loba ke ba vie na biso ba taboule ba beta na nanini na stade de martyrs était mais baza ba monument pourquoi pas Rebo Chulo ata soki ya beti na stade te mais sali déjà ma solo na ye batu ba yebie déjà batu ba yebie ki Rebo kaka stade de martyrs ndebo ekosala bo fingi sa mwana batu mwana mwasi waza déjà na azana foyer azana adresse azana identité. Ce qui est bon, c'est que dans Poto, kaka bikende la bitambola, sans causala na objectif, akei, asali l'autre côté et puis azongi, wana bolinga ki bo condamné. Mais repo kende nae, azala ki na nini oyu, azala ki na ba contrat ya ko signé, à part contrat wana, inosbi, o boza ko finga pona rebo, amatisa ki na festival ya café. So qui rebo atika la kana stade de martyr est-ce que ngaki apesa nani oyu a borna boy mboti est-ce que ngaki apesa bastari obakuta naki na bango mboti so qui rebo atika la kana Congo est-ce que ngaki apesa nani ngaki amata na podium ya nini ya couleur tropicale fubo za la kape ya kufungula miso boza la kape ya ko ya kola boza la ya kola la te. Monde déjà qu'on évolue. Stade de martyrs, on a osé obligé de couper ta peau yébana. Bah musicien ébélé, obo yébi. Toko tanga bah combo le loti lobby. Bon comprendre que bah toi na bah kota pe stade de martyrs te. Mais bah ça bah grand kaba star. Yaminé un peu na Congo les sous. Bah oh bah bête qui pembe ni a fait rigola. Bah si oh bah télé misaki bah ngoana. Bah zui nini. Oyo rebo atika la kozwate na miziki. Ba oyo batele maki na podium ya fere gola wana. Ba mizisyo ba bazalaki wana. Eza la banani oyo soki ba presse d'Angola banani. Bango tu. Soki lelo ba bet ba cheli ba yande bakobeta makasi koleka nani. Koleka rebo. Na kebite. Eza la sele yo. Jamen oko tondisa koleka rebo. Eza la presse d'Angola. Jamen. Mais Rebo a keko se présenter, a keko sala nini et ko s'exposer. Wana eza exposition internationale. Place Bastar e belé a monde bazo koutana. Bastar ya Nigeria bakoutani wana. Bastar ya soki ya Afrique du Sud. Bastar ya Belgique wana. Banazanyo so bazalaki wana. Eza place ya événement. Eza place ya raconte. Bino telemaki ki Congolais eleki bino. Bino ki Congolais. Et le kibino, bozo ko comprendre makambute. Bolingi kaka mutu azala kana makambu naye ya nini? Bolingi mutu azala na makambu kaka ya kikongole kongole. Ere toza ko webisa bino ke inosbi azana ideologie naye, inosbi azana fasa ko memela makambu.
bino bozo comprendre que le lo bandi komona ke eza ya solo inosbi eza na ideologie ba ideologie o ya za kumemela biso nango eza ideologie o to mesenete tala boko finga mutu mate midi pokwa boko finga mutu soki ti ba air nini kaka po azali choix na ye ye a décidé comme moi si na poto a monique visibilité ya poto a monique vitrine ya poto eleki vitrine ya stade de martyrs pourquoi maman kongo oza ko zwango na ndenge ya mabe et na ko banda ko rep na biki osala ki émission na pona ko déranger nga osala ki émission pona ko provoquer nga mais na pesi yota na yo na moni osali ya mibale mais na ko mema olikolo ko lela te soki ozoko ka komba ya nani ya bato oza ko sala bango ba polémique ya pam pam batena riba ba réseaux sociaux ozoni nga okota sika na polémique esika okokate esika na koya kolongoliso na réseaux sociaux etali yo nazo pesoka ba avertissement parce que nayebi koza mwasi oyo oza nano teti oyokaka te mais j'espère que okokomprendre nini inosbi aza nani inosbi oyo boza koloba complexe nani oza nango mama mutu soki abotami na Paris soki na France nde akomi danger mama Congo mutu soki abotami na France nde akomi danger combien de bato babotami na poto me baza bakoma bafazer yo obota nani na poto oyo tomoni ki aza koresir o mwana star abotamaka na nini soki olobi soki na France bamaka bango na France bastar oyo tozo komona esi bango nyonso babotami na France bastar oyo toyebi na Congo bango nyonso babotami na France combien de clochard baza na poto wana ya Congo kaka bana bastar combien de baclochard oyo babotama na France wana oyo toyebi oyo oku toyebi baza ebele mais comme oza mayele te munoko solo oza na yoka na posa ya bapolémique olingi omema mwana muke na polémique yo oza mama ya rebo oleki rebo na baage ebele oza mama ya inosbi oleki bango na baage conseil nini okopesa bango a part koyebisa bango bakende liboso kobwakela bango bafleire bino bamama ya kala telemaki jalousie eleki bino bozolingaka te bato baévolue bozolinga te bato bapense na vie okoma na yo jalou okoma na yo jalouse mama jalousie ekomema yo epai te jalousie ekomema yo epai ata moko te okoya kopike crise cardiaque pamba okoya kopike crise cardiaque mama mutu lokola ya nani oyo rebo aleki yo na musika na makambo nyonso rebo culu aleki yo na beauté aleki yo na taille aleki yo na teint aleki yo na charme aleki yo na succès aleki yo na mbongo aleki yo na douceur aleki yo na koyemba aleki yo na koyebana sika yo leki so tobandi na bandi koenumere makambo oyo rebo aleki yo nango mama okoka te okoya kopike crise ya pamba rebo aza mwasi ya mutu aza na baprograme na ye makambo asololaki na fere egola yo oyebi te ye fokaka ya koyebisa makambo asololaki na fere soki azalaki na bakontrat na ye ifo atika contrat parce que se fere egola fere mokolo contrat ye asi akomprenaki andimaki mai sika yo mama likambo nini mama ya mokolo respect ya pamba ozanga ozangi soni makambo nyonso osalaka na réseaux sociaux okomi obima mpenza ridicule okomi kobima ridicule yo okomi makambo nyonso okomi kobenda makambo nyonso kaka mama soki oza na posa ya bato babanda kofinga yo je regrette beaucoup parce que eza na bato bamipesaka respect na age certain age boye osentir ke motu akomi komipesa respect mais yo sika respect omipesaka te age mpe eza kopusana soki oza komipesa respect te age mpe eza kopusana seke oza mpena mwasi moko ya pambapamba na miniti oyo ozalaki mutu oyo mpena ozalaki mutu
omi pesa respect, omi pesa kilo, oye ba place ni noza kote le mela, ero sala makambu, batu ba pesa ka peyo respect, ero za linga ko sala likambu, olingi ko solo la. Eh mama Kongo, ero olingi ko solo la. Il faut batu ba yeba ki mama wana za ko solo la, mama Kongo za ko solo la. Me yo, ozo solo la te, apare ko finga, ba polemiki ya pamba pamba, ozo tika nini na réseaux sociaux mama. Ozo tika nini na réseaux sociaux. Apare kufinga na yoka soki na ba Chantal Ebola boza kufinga na boza kuswana makambo pe malonga o boza kuswana la ezake mamo bimba munoko solo muloko ngebunge oza mama simkona ko fuzua yo mkona ko finga yo yo moko ebike pona rebo na inosbi ana le kisagate osali emission plus de deux fois osali ba emission. Nasali moye nyoso na répondre yote. Nasali moye nyoso na répondre te. Mais ozo continuer kaka. Tellement que yo ozo lukisa no ba polémique, olingi batu ba swana, olingi batu banda ko fingama. De vina yo. Sikangana ko comprendre que oza mama oyo oza na ona posa ba finga yo. O fingama, yo pe o finga parce que olinga oza na posa ya polémique. Polémique ya ko finga. Eza ba polemiki ya kala. Ngana pe sika kayo ba point oyo rebo tula lekele yo nango. Oui, aboti na Congo. Azana mobali na Congo, azana carrière na ye na Congo. Yo sikoza na nini? Ozana mobali, ozana mwana. Mwana oboti na poto, aza wapi? Azo sala nini? Asali nini? Parce que mboka poto ango pe eza poto na poto. Ozana poto ya wapi? Paris ya wapi? Paris ango peza munene. Nakacha Paris, ozo sala nini? A part communauté congolaise oya kofingaka, yo ozo sala nini na vie, na ndenge ya Paris, ozo sala nini? Eloka malonga peza te, ozo sala eloka malonga te na Paris, oza kaka ondire clochard moko boye, oza ondire mutu moko boye, arata vi bakwe isaika na poto, sans objectif, sans projet, sans makambo. Oke ni kufinga mwana mukia ya rebo chulo. Oba na kusale ba video mate midi soir. Kapo na kola kisaki yondo ebi koloba. Mena mini choyo. Ba eza nango video na sali. Pona kola kisaki. Mwana mwashi wana rebo chulo. Azana besoin ya ba respect na bino. Paske za kusala miziki oyo. Ba tuwebele bazoko wa kusala ke. Mwana mwashi wana a perse. Plasi yo ba tuwebele bazo perse. Sika oko zwata na yo pena osukolite ofungoli munoko ndire kaleso ya kala zolo ndire soki nini obandi kofinga finga kaka mutu alokazo de rien. En tout cas mama Kongo zala na mwa respect aver batu mubatu wana mwana wana za mwana azana aja bana na yo eh. Me mwana ngo pa lekio na kitoko malheureusement yango ta msiba jalouzo sala yo a resir na vi yo oeshuwe na vi. Azu mobali, yoza na mobali te, aboti, yona nope oboti te. Ozo mwana ba difference, yango sika bokoma ba egri na komunote, ba jalouzi ya mwana mwashi wana.